De même mpe Fally, na famille na ye mpe, tamosu mpe gaffe mpe elekaka na ndenge ya vie de couple ye na madame Nana. Tamosu bagaffe, tamosu asali mpe 3 jours, 4 jours basola te. Après bosola kaka. Tamosu mpe bandeko ne mo propre na famille mpe moi accrochage ezalaka. Tout à fait. Mais cela ne veut pas dire que okobosanaki moto aza ndeko na yo. Donc soki tu ndeko na yo bokobeba na bo moto aza libanda, c'est très naturel du monde. Donc bazala na esprit ya bazala motema mpe ya nani, ya pardon. Moto aleki leki leki motu aza te. Moi je pense que motu so omati makasi, faut que bakogarde tes deux pieds sur terre, esala yo bien. Eza neti mwa choc moko boye album yango, et puis kosanti mpe voix na ye mpe ekoli. Voix na ye eza su te ndenge anoyemba par le passé, ntango ndenge ayemba par baliputa. Baliputa. Donc voix na ye ezozozo te su mingi te ndenge ezali kala. Attends, ezomonana lokola nzala na kati ya elongi. Omoni koyembeli wana neti comme un petit garçon omona. Mais sikoyo osanti ke voix vraiment enene balanga e balanga e, omona bakomi na voix moko comme d'habitude, comme d'habitude, comme d'habitude. Baanimateur baza mwa moke en panne d'inspiration. Ah bon? Bagénérique eza mpenza, c'est pas du wow, bagénérique. Ah bon, bagénérique safute. Et Ken aza recruté, Ken aza recruté na mama Nike, barecruté na barecruté bato mosusu na baorchestre mosusu, déstabiliser bato. Omona, parce que bango mpe, ce qui est vrai, basali presque 8 ans bafingaka te, balobaka te. F Victeam, ata balobi nyonso mpona bango, bazalaka poli. Cette fois-ci motema esuki. Batali na orchestre na bango, na babureau, bato bamonoko kofinga nde bato baza na bango te, barecruté bango. Toloba mpe, toloba na groupe ya Fally Ipupa, na orchestre na ye, ndenge toyebelaki Fally ya kala, ofingi ya okipe te, akotala te. Lelo échange nango. Tia micro, tia micro. Verre ekomi, verre etondi. Verre etondi. Verre etondi, babaye mafinga, ekomi bamalokwa bakinois te. Excellent Soir Africa, avec notre site internet www.excellencesoirafricain.com, prend en charge les minervals de quelques enfants et étudiants en RDC et au Cameroun. Notre objectif est de construire une école avec internat pour les orphelins et aussi les enfants dont les parents ont des ressources financières limitées. Merci de soutenir nos projets en achetant nos produits sur www.excellenceorafrica.com. Nous proposons des cartes postales à moins de 1 dollar par exemple, des t-shirts, des hoodies, des porte-clés et tant d'autres choses à différents prix. Pour plus de renseignements, merci de contacter Mère Suzanne sur son numéro WhatsApp +44 749 16 40 758 ou envoyer un email à contact@excellenceorafrica.com. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voilà, bonjour fidèles internautes, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. En ce moment, c'est www.africa TV. Cette émission a été toujours conçue par vous. Une émission qui vous ressemble, une émission socio-culturelle qui vous retrace bien sûr de l'actualité musicale. Comme vous le savez, cette émission a été toujours présentée par votre humble serviteur Michael Lokamba, trois fois Mosuki, c'est le terminator de la presse congolaise, autrement dit l'archevêque. Mesdames et messieurs, quant à moi, je vous demanderai tout simplement de rester connectés, scotchés en même temps, parce que vous aurez pas mal d'informations à travers cette émission Jardin des Stars. Danomir, il est là, mon invité d'aujourd'hui. Avec lui, nous allons quand même de parler tout ce qui est autour, n'est-ce pas, de la musique congolaise. Donc il est là pour ça là, point de vue, analyse. Oyo aza mieux placé, boyebi, c'est un visage oyo très reconnu na niveau ya libanda mpe na kati ya Kinshasa. Il est dans nos murs, il s'appelle Jazz Kavolo. Bonjour Jazz. Bonjour Mike, bonjour na bato nyonso bolandanga lelo epa na yo. C'est quoi encore? Afrique Elengi TV. Afrique Elengi Télévision. Donc esanga suka na plaisir na profiter na occasion nde naleki awa mpona remercier président na nga Adonis Ngambani na JSK nyonso, mpe na mwasi na ye Jili Kitima. Napesi mpe ba grand merci na merci kwa Gobelich apparent en dirige loi un fois pas comme les autres, la première dame de Lausanne. Nasepeli mpe mpona yebi ya Toussaint Dombasi kotala nga na Suisse, Serge Tata Kibokola kotala nga na Angola et Joli Mosunga epa kolanda nga dosalinga suka un plaisir. Et na dédié mpe émission oyo na Succès Kasongo Mofinuku ya Paris na Kiki de Bois Kamanda. Voilà. D'autre part aussi, biso pe topesi bandeko nyonso tumbote. Il s'appelle Willy Moucheni, le véritable code ya mboka. Depuis Dijon. Na Dijon, topesi bambote. Willy Moucheni, sans oublier na Gauthier Mascotte, l'ingénieur de banque na Londres wana, topesi yo vraiment bambote, ainsi que Yolande Malula na Suisse. Jazz Kavolo, boni d'abord santé, ça évolue comment? Na site na biso ya kitoko, ezo évolue comment? Ouais, ça va, mollo mollo déjà, yebi kaka bapasi yango ndenge eza. Tolinga mpe. Bato balongo ebele, hein? Non, nga depuis na banda chaîne na nga, nasala nanga presque nga moko. Non, tomona bapeti na biso bajunior. Ouais, bajunior mpe baleka nani bato na miso tozalaka na nga na Mais quand même départ ezalaki ya bato. Aminata sikoyo eza école ya formation, bato bakoya bakende kani ezalaka. Mais sikoyo toza swana mpona koformer bato te, tolingi torecruter soki bajournaliste oyo baqualifié, oyo bayebi déjà pour totravailler, parce que totie structure nyonso en marche. Donc nombre d'émissions bien ozwi moke na ok. Nombre de mpo tosala bongo. Voilà, nombre d'émissions ozwi epakolos na yo kaka ndenge ezalaka. Voilà, c'est bien. Donc tozo féliciter mosala ozosala, tozomona site ezo évoluer vraiment très très bien, et surtout que yo moko boza wana ozo encadrer makambo ndenge ezalaka toujours. Alors Jazz Kavulu, parce que nous sommes des chroniqueurs, en même temps bah, journalistes et recherche, bonne évolution ya musique na biso, parce que lelo bazoloba banigérien babotoli biso musique, koto oyo baivoirien, ceci cela. Mpo na yo, analyse okoki kosala vraiment na musique congolaise na biso, eza toujours likolo, ezogarde toujours bapotentialité nango, ou bien eza ya kokita? En tout cas non, musique ya biso eza ya kokita makasi. Tout cela parce que bamusicien biso généralement bazalaka influencé na babureau, baza influencé mpe na bafan à tout va et puis baza allergique na bainsulte na baboye na boye. Or star ase dépassaka, omona il faut se dépasser, faut bamosala oyo poni ndenge ezali. En tout cas lelo banigérien tokotema na bango ata mosika te. Motu moko tokomelanga nabi: ah non, voilà, Fally agagnaki Afrima Award na Afrima Award na ne na barbe ya badavido, bawizkid, tout etonga bi Afrima Award ya biloko ya baafricain, Afrima Award. Mais mpo gagner sikoyo BET Award. Mais esalama awa en Afrique te. Esalama na États-Unis, mais organisation eza baafricain. Oui, tout à fait. Organisation eza baafricain, omona eza na dimension ya BET Award te. Na BET Award bacouronnaka na baacteur na baacteur cinéaste. Ya cinéma, bacouronnaka na baécrivain, mais ya banoir. Omona de so gagner BET Award eza tellement grandiose que nayebi te quoi, parce que jamais comparer nani festival à Cannes par exemple na ya nani ya Deauville, c'est différent. Omona donc BET Award eza, c'est énorme. Omona alors lelo bamusicien na biso bazokoka te kocomprendre que faut bazala bango uni. Omona parce que ndenge par exemple toa boye na boye mpenza na boye neti ngai na towela no nini, yo osala na nani na chaîne YouTube na yo, nga mpe na epa na nga, yo na bamusicien bozala yango bien, nga mpe na quelques musicien mosusu toza nango mpe bien. Omona donc vie na yo omena yango normal na niveau na yo. Nandimi te Mike ndenge oza bozanga loso ya madesu ya kolia chez yo, impossible. Il faut ezala so guno neti nga guna nga ezalaka loso na madesu. Yo so nga no ngombe tolia yango chaque jour wana, yo nga loso madesu na nga. Mais soki eloko moko ozosala biso par exemple po to Donc selon yo, baisse ya musique congolaise na biso eza parce que bamusicien balingani te? Ben oui. En même temps, ndenge ozoloba awa, babureau na bango bazo encadrer bango bien te. Regarde na nani, na Banigérien. Opesa exemple na ba quel musicien oyo omonaka vraiment que babureau na bango baotambwisa bango bien te, en même temps musique na bango ezo avance te? Non, musique na bango ezo avancé te, c'est trop dire. Musique na bango ekomi trop mwa moke na koloba local. Local. Pesa exemple, par exemple, tozwa na cas ya Fally Ipupa. Azo évoluer comment, Fally Ipupa? Jusque là azo évoluer bien. Parce que album na ye ya Recherche oyo abetaki ekoti na mwa bacouche ya bato moko mpe mosusu oyo ya biso. Tokos, l'album Tokos, oui. Voilà. Mais jusque là baministère na biso nyonso na koloba bazalaka ya communauté na biso Baafricain. Le seul mutu oyo akota na couche na ya mindele to batani, Papa Wemba. Papa maleka trois fois na nani, na Taratata, émission ya monene na France wana, omona. Et Maître Gims, tokotanga mpe ye parce que na Maître Gims. Maître Gims, tokotanga mpe na Badaju parce que babeta musique oyo mindele bazoyemba, omona. Puis c'est en français, mindele bazoyemba yango. Déjà France ya déjà monde moko. Bien que Maître Gims aussi azoluka espace américain po akota. Voilà. Mais déjà France ya grand monde na monde art, omona, parce que bastar tout bayaka wana, eza Baaméricain mosusu, bamariage na bango, mpo mariage oyo eza na impact, faut esalema nde na France, bastar américain aza na fils nani, Mike. Sikoyo, mais so otali, ezala Fally, ezala Ferre, ezala Wera, ezala Kofi, so babetana nani na Paris wana, majorité bato bazala boyemba banzembo oyaka bato biso loposo mwindo, omona. Mais so omoni baMaître Gims, omona eza mélange ya moni vraiment, omoni bamindele bazoyemba banzembo, bref, bani, ba francophone, omona. Mais musique mpe ekokɔta mpe ti ate mpe ya mindele kaka na lingala. Il y a moyen kosala baclip ya kitoko, kosala bamélodie ya kitoko, kosala kaka makambo kaka bien. Tomona na Banigérien pamba kaka bomoni mise moko abimi sika o Kisi Daniels, ayembi na motu moko aza déjà prêtre. Mbala moko afulami. Mama afulami, ayembi na prêtre moko mpe boye, déjà ayemba, abima kala, ayembi na bapisco bango balansa vague nani ya musique wana. Mais biso awa omona différence totale, omona mise soki abimi sika, baoyo akala baotele na lisu moko oyo sumnani yango, mpo bango mpe batalaka bango na lisu wana. Or il faut kolinga neti nga nde na boye, nalembi kutu nde, nalembi kutu nde. Parce que biso to bato moko na babino na internet tomarkaki déjà époque, omona. Toma mpe jeune journaliste moko aye onga kala, toza jeune journaliste, naza no gentil, omona, naza no cool na yo, osinga mpe interview, napesi makambo, mais lelo nosala nanga songo te. Tout à fait. Là, tu as raison. Lelo nosala nanga so yango te parce que bato bazoya, baoyamba ndenge moko boye qui n'est pas bien. Opona koleka Mike ezwa autant. Ezwa temps. Mais nakoki nanga facilement kondima bajeune journaliste basala mosala na bango bien, lokola banani, Bajérémi, Barigen, Bacheri Mombaya, mpo Mombaya pa mwa moke. Oui, Mombaya pa esika osala mosala très très bien. Mpo Mombaya pa mwa moke. En tout cas. Mombaya pa mpo na bino, pa mpo na Bafrank, Mombaya pa mwa moke mpo mwa 88. En tout cas. Donc à peine 30 ans. Modo ba ndenge mona Bajérémi, Barigen, baboye na boye, bajeune. Mais tu vois, quand tu es en face à Rigen, quelqu'un qui réfléchit, il est poli, il est très poli. Très poli, Rigen, il est président Rigen. Président Rigen. Bassiste, ouais, je Et crois. ouais, voilà. Si tu es devant Jérémie, tu vois, il est calme, il est poli. Si tu es devant Raphaël, Oh, Raphaël Walunkoka, bel homme. Oui. Eh, baba jeune, mais bah poli. Très poli. Oui. Mais au moins, mutu mo songo aider na mutu matière eza nanu te, bona bo anan bourrique, bona bo, mais alinga faire une interview. Tant mosusu kala ozali mpe gentil, opesaka mpe interview. Et par après amo se dérailler, bona boye. Donc ndenge nga nde na boye, so moto abibani esika, osala nanga interview te. Tout à fait. Mais bamusicien na biso, ntango botalaka, ntango mosusu o DJ Samarino moko abimi, o Gaz Mawete moko abimi, o boye na boye moko abimi, abeta mpe banzembo moko mpe te, nyonso obeta ezosimba mpe kaka, nyonso obeta mpe ezosimba mpe kaka. Yo oza déjà mbiaka oyo mpe solution moko boye mpe ntango mosusu mpe mwa fit na cadre olamuse susu, obenda ye susu makasi, mais bango baza na indifférence. Mais là ozo bango bazala na indifférence, tomona yango parmi bamusicien oyo mpe bazala na babonne volonté ya koaider bandeko mosusu. Fally, combien de fois aider, par exemple, azwa cas ya Fally. Fally combien de fois aider baartiste musicien, notamment na otanga basele Scram, oyo lere alongwe Maison Mère, Fally azwi abendi ye. Fally aider bandeko ebele, mais apparemment bazongisel, bafuta ye na monnaie de singe. Basele ba déjà école déjà ya Wenge. Bafuta ye na monnaie de singe. Basele ba déjà école ya Wenge, donc ata moto akosala bolamu, mais akobungisa bolamu tu wana mpona mabe moko moto asali ya mokie. Oh, c'est pas normal. Même mpe Fally ape na ekole ya Wenge. Donc nde namonelaki na mosika, nde nasalaka lecture ye. Donc ata nyonso ekoleka ya bien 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 bien, nde baza na Robino par exemple, baza en bon terme. Mais ta mosusu jour oyo kaka fuite moko kaka Robino atongaki ye, oyina nyonso yango wana. Donc bazalaka bongo. École Wenge. C'est ça, kaki bayoka ata eza nango fo Wenge. Ata osalaki ye bien huit fois, okumisa ye, jour kaka moko osala nani, donc ara araye yo. Mais oh, même ye selo azobosana kima bapropre ndeko ye na ndako bagafelaki mpe na vie de couple. Ta mosusu mpe mwasi ne mpe agafelaka ye, ta mosusu mpe bapetits mo mpe entourage ya famille bagafelaki, babungelaka ye. De même mpe Fally na famille na ye mpe, ta mosusu mpe gaffe mpe elekaka na ndenge ya vie de couple ye na madame Nana. Ta mosusu bagafele, ta mosusu asali mpe 3 jours, 4 jours basola te, après bosola kaka. Ta mosusu mpe bandeko ne mo propre na famille mpe moi accrochage ezalaka. Tout à fait. Mais ça ne veut pas dire que okobosanaki moto aza ndeko na yo. Donc soki ndeko na bokobebana, ebo moto aya libanda, c'est très naturel du monde. Donc bazala na esprit ya, bazala motema mpe ya nani, ya pardon. Moto aleki leki leki, moto aza te. Omona, moi je pense que moto so omati makasi, faut que bakogarde tes deux pieds sur terre, esala yo bien. Faut otala mpe place outi, otala mpe esika yo ozokende. Tomona yango awa, banani, ba Angelina Jolie akenda bamboka mo, bapays moko reculé, kopesa badon a star planétaire. Ye kutu ye aboya même baprésident africain bayamba ye. Taka Angelina Jolie aboya ne baprésident africain bayamba ye, balinga bakutana ye, me aboya na ye. Mais alinga bapays ebele ebele africain ke yaka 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 kosala badon. O président ngai yambe, mona olinga te. Omona Angelina Jolie ta moto aboya barendez-vous ya baprésident. Aboya mpe barendez-vous badictateur nani ya monde arabe wana, aboyaka kokutana na bango. Voilà, soyons francs. Mais sikoyo bamisa na biso mpo atake lobeta ata mosusu concert na bafani ndenge oyo balingaka ye na Masimanimba, akokende te. Mpo ebeta na Tshela na Bazai, akokende te. Mpo ebeta na bafin fond, akokende te. Bamikomisa na place moko boye, non, c'est pas normal. Moto akotika na succès éternellement mpe azalaka te. Soki totala, tobaloli balivre nyonso. Tomona, oui, tomona bato bazala basuccès lelo, voilà, lelo basuccès c'est là. Bien que ozokondane mpe badéfaut ya baartiste et musicien na biso, si aujourd'hui Jazz Kavolo oza en face ya Afrique Elengi TV, natuna yo question oyo, ozala un peu franc: quel est ce musicien congolais oyo lelo akoki koreprésenter drapeau ya RDC na ndenge ya libanda? Parmi bango to baza ebele, mais quel est musicien oyo aza plus fort? Parce que parmi les forts, il y a toujours jusque là, ouvertement, c'est Fally, parce que asalaki tournée na ye interafrique. C'était un triomphe. Atriomphaki partout place alekaki, bato baoskane banzembo na ye, bato baobela banzembo na ye, bato ya bapays mosusu bayembango nde toyemba kaka, nde toyemba banzembo ya bakasafu kala ta tobaya mike. Donc juste là, on peut citer Fally, mais faut ajouter Fabregas aussi. Oh, non, après Fally, c'est Fabregas. En tout cas, jusque là, après Fally, c'est Fabregas. Tu Ferre Gola, ouais. Ferre Gola même, parce que et puis Ferre Gola, je croise les doigts qui a triomphe na album na recherche, parce que simba ba style wana, parce que tango asali nzembo ata na fille wana, soki Victoria Kinam wana, nzembo yango mpe marchaki. Ntango ayembi Ekelebe, marché. Donc bastyle wana mwa moke ya bajanspile esimbaka ye. Omona, puis ayeba mpe kobina mpe su makasi. Donc juste là, tozozela nani, album na ye ya recherche, donc Apparemment Kinshasa ou bien Mais il faut aussi ajouter Innocent Balume. Innocent. Innocent Balume, il faut peut-être ajouter parce que c'est un génie. C'est un génie. Musique trop, soki musique na ye, omona ata nzembo abimisi mikolo mombulo wana. Pas de problème, mais par rapport à barang, aza na barang ndeti baFally te, parce que ngai natunaki na niveau ke areprésente Congo libanda. Makambo Fally asali, Innocent nano asali yango te. Non, Innocent mpe na niveau na ye, yaka likambo ya coaching mpe na likambo ya temps. Soki ta mosusu Innocent azalaki nigérien, mais ta mosusu ape makasi ba Wizkid, bana mpe bamike baFabregas bakola Wizkid o Fabregas a na kina apeti ya bato nyonso. Donc Wizkid ama 92, 92, 93, David ama 93, 93, tala na 93, omona. Mais or ye nani, mwana wana Innocent fana 97 ou soki na combien, yaka ba âge yango. Donc biso neti na Congo boye, mwana moke mama aza apelapela, ezalaka nango mpe te. Omona, mais na mwa niveau na ye. Mpe so abe akende bason na ye abeta na Madagascar, bato babina. So batika mobulo mobulo kana, bato bamonaka nzembo kitoko, moto akobouge. Ebimi ata Keni West, bason ya nani, ya nani, ya Innocent, so ayoki yango na kiti, akobouge. Même Kim Kardashian akobouge na kiti, voilà. Merci Diaz Kavolo, merci beaucoup. Lelo Congo Kinshasa, apparemment namoni sur le plan écoute ya musique, hein, moi calme ezali, apparemment silence massive ezali. Nazoyeba te quel album oyo ezomarché sur le terrain aussi longtemps. L'album Contrôle de Fally Ipupa oyo mpe naoki yango, en tout cas c'est une très bel album oyo nazo apprécier yango. Nakosala playlist na nga kala mingi te awa. Mais oyambi Contrôle comment? Bato mosusu bazoloba eza bien te, koto balobi eza kitoko, mais tozomona mwa silence massive ezali. Déjà c'est un coup de foudre, eza neti mwa choc moko boye album yango. Et puis kosanti mpe voix na ye mpe ekoli, voix na ye eza sute ndenge anoyemba par le passé, tant ndenge ayemba par baliputa. Baliputa. De voix na ye ezozozo te su mingi te ndenge ezali kala. Attends, ezomonana lokola nzela na kati elongi ye, omoni koyembeli wana neti comme un petit garçon omona. Mais sikoyo osanti ke voix vraiment enene balanga e balanga e, omona akomi na voix moko. Mais déjà c'était un coup de foudre. Voilà, merci. Na découvrir nzembo ya Ludovic, Roi Manitou, un triomphe. Nzembo yango eza fama so kitoko, humanisme mpe Papi Chako. Mais banzembo mo mibale azolinga mingi nemi nata yembeli banani, mais eza kitoko susu eza. Wayembeli Jeff Nzadi te? Te, Jeff Nzadi nzembo na ye ayembi yango lokola neti eza lokola neti ndoki ya vie na ngai eza yo chéri. Et puis na kati ondi akotisaki bon, nayebi te soki yango nzembo yango akotisi lokola neti place ya Marie Misamu wana, tuzala oya ye, akotisi mwa bafolklore mo na kati na suka na te. So naosala confusion, mais nzembo yango fana luka yango, nakokaki yango na bara débat bango, eza lokola neti baye baseki nga eza kaka, mais bongo te. Mais sozoyemba yango, instrument ezo accompagne ye, donc neti nzembo moko neti ya mawa. Donc nzembo wana normalement akosala yango promotion, akoteka yango meme tala bafilm ya Hollywood, na bafilm oyo ya mawa, film yango mélancolique. Donc eza vraiment eya lokola neti neti oyeba nzembo ya mama ndenge wana. Donc voilà. Dans son ensemble. Dans ensemble tokos et album yango Contrôle tokos. Mais comme d'habitude baanimateur baza mwa moke en panne d'inspiration. Ah bon? Et bagénérique eza mpenza, c'est pas du wow, bagénérique. Ah bon, ouais, bagénérique ça foutait. Bon, non, na sisi koyoka te. Mais sisi na oyoka yango. Ndambo oyo oyoki déjà. Na place na nayoka yango kitoko, so ndeni nazoseka omona. Donc parce que ngai naza idée nga mo nazala nango, nabaki ah, mais ah, ta mosusu olaki nzembo mabe par exemple, nabaka eh, mais biso aza na kilo okoki mpena na studio osali nzembo mabe boye, seke ntango oenregistre nzembo, ingénieur de son seka naoseka wana sa motema, et puis ye sifi mbongo ekota. Ye sifi mbongo ekota, et puis soki oke na ndako, azotonga wana mwasi na ye na bana na ye keta biso mo ayaki. Wana kanani wana? Baingénieur de son batongaka. Voilà. Sikoyo bonayebi te quoi, mais générique moko eza wana avant nayebi so oyebi yango déjà. Nayoki ndambu déjà. Oki ouais, avant. Te, avant na nayoki yango te. Banzembo eza ebele, 31 eza ebele, hein. Mais bacheneki ezaka misato. Chanson lobi nazali na DJ Virus, ayokisaki nga mpe mwa ndambu, voilà. Eza nde moko na ya kozwa biloko yo olingaka ya kozwa, esekisanga mpe. Oh. Voilà, merci Jazz Kavoul. Wana eza point de vue na ye par rapport à cet album Contrôle, hein, de Fally Ipupa. Moi, je me reste que. Parce que déjà, Fally eza passeport raté. Oui. Na et aussi, hein, ça fait 5 jours déjà. Ça fait déjà. 5 à 6 jours. Daté. Oui. Parce que nous, on a yembeli na ye. Banzembo no ezalaka te, apa banzembo ayembeli Nana Ketchup, banzembo no ezalaka te ki ah nalingi yo mingi, nakufa mpo na yo boye. Banzembo no ezalaka bongo te. Nde ezalaki ah ozonyokola nga, nazolinga nini, nasalaka te, mais mpo ozosala nga boye, nandimi olakisanga ata bambanda, mais nazalaka na yo, nasala boye na boye, ah ngai kutu nandimi ata kutu ngai nakufa, mais yo ozala. Banzembo no ezalaka donc motu mo boye malheureux na bolingo, aoluka bolingo. Déjà banzembo bongo oyo, en tout cas eza passeport raté. Voilà, peut-être eza du côté fort na ye. Jazz Kavolo, toyebaki ke il paraît, bon, toyoki kaka masolo balongoli libanga na yo na F, pardon, na Contrôle. C'est vrai ou faux? Babwakaki yo, balongoli. Ah, bonga. Parce que pene namoni bandeko mosusu babimi, bandeko na biso baken bamanike. Te, Ken aza recruté, Ken aza Toyana wana. Toyana na. Recruté na mama Nike, barecruté na barecruté bato mosusu na baorchestre mosusu. Tokoya wana. Déstabiliser bato. Tokoya wana. Omona, parce que Nalingi bango mpe, ce qui est vrai, basali presque 8 ans, bafingaka te, balobaka te F Victime. Ata balobi nyonso mpona bango, bazalaka poli. Cette fois-ci motema esuki. Batali na orchestre na bango, na babureau, bato bamonoko kofinga nde bato. Baza te. Baza na bango te, barecruté bango. Bon, toloba mpe toloba na groupe ya Fally Ipupa, na orchestre na ye, ndenge toyebelaki Fally ya kala, ofingi ya okipe te, akotala te. Lelo échange nango. Tia micro, tia micro. Verre ekomi, verre etondi. Verre etondi. Verre etondi, babaye mafinga ekomi, bamona lokola bakinois te. Faut ozala kinois parce que Est-ce que na Kisasa, na Congo, moto atanga amo kopie zoba. Ah bon? Omona, oyo moto atanga, moto amayele, faut viser excellence. Neti nga, ndenge omonanga boye, jamais, jamais, jamais nati kotemaka na émission boye na dénigrer motu. Nati kosala yango te. Ata moto afingi nga ndenge nini, abaloli, ababolinga, asali nga boye, nati kofingaka te. Eza éducation na nga. Nakokopiaka jamais Kene, nakokopiaka jamais mama Nike. Nakosala yango te. Nakofanda jamais na télévision nobeta masolo ya lokuta sur bato. Alo basolo ya lokuta, otielango mpe vitolo na pembeni, ozofinga bato. Po batala yo. Po batala yo, mpo osepelisa misema osongo topakala nga kotika na kosala. Est-ce que vous pensez vraiment qu'aujourd'hui, soki baken na Manike baza pembeni ya Fally, eza parce que bafinga kaka? Mais baza na raison, babaye. Baza na mposa micro ezala wana. Baza na raison, babaye, parce que Congo etambolaka bongo. Ah bon? Omona, bango bazosala makambo kwa bacongolais te. Bafinga bino, bino bokipaka te. Bafinga bino, bino bokipaka te. Babaye sikoyo, bango mpe bakomi, faut bato bango mpe boye bareplikaka. Congo etambolaka bongo. À peine sikoyo nde même ata F Victime ezwi mpe sens. Omona, parce que voilà, mpe ka calme, bolobaka te mpe te, ya mpe lokola boba musicien te. Omona, donc voilà, le Congo etambolaka bongo. Mais mpo na nga, en tout cas, El Rey Mago, c'est quelqu'un que j'apprécie. J'aime tout ce qu'il a toujours fait. Nalingaka musique na ye, j'aime sa personne, j'aime sa vie de famille, nalingaka. Et puis nakoloba ngo lelo, moi je suis l'un des rares journalistes nalia mbongo na deux reprises, mpe mbongo ebele, mbongo ebele, parce que ministère babimisa vraiment mbongo 500, bapesa yo, bazala ngo na mingi te. Bahéritier kaka, basauf bahéritier. Sauf bahéritier. Oyo napesi moto we. Oyo bato baye bapanzaka Fally sango oyo akabaka te. Nga à deux reprises, nakota trois reprises, dans deux reprises vraiment vrai là. Et puis nazwa valisette ya Naloba eloko namoni. Nazwa valisette. Ya nano alia mbongo héritier te, mais akaba, ouais. Nazwa valisette ya bilamba ya sika et puis ya bagriffe. Omona, nazwa 14 pièces, 14 pièces, ba t-shirt, babona bo bachemise, bilamba ya sika. Apparemment batia à côté, hein. Omona, otionga pote pone, je suis parmi les rares journalistes oyo akomeli tokomanaka. Nga moto babanga te. Omona, bino lelo Fabrice abwakaka bino, mais nga tozali na Fabrice, bino bozala te. Tout à fait. Omona, nga tozali na Fabrice, motu moko te. Fabrice azali na ye, abandiki musicien, nga mpe abandiki journaliste esika. Alors ayembaka bien, nasepena eyembeli na ye, namoni, ah, moto aza na talent. Ye na Déplique baya koleka na émission na nga. Nga nde namemaka bango na baémission. Bato mosusu, batoni koko, bavirginie, baboye na baeveline e patati machin, nga jazz. Mais nga Fabrice nde abwakanga te. Babwakanga nzembo Julie Kitima mpona président Donis. Omona, donc bref, na moto mabanga te. Nga bayebi nga poto mpona mabanga te. Et puis nga, elongi na nga oyo eza nango mpenza, nga depuis bomwana na nga eza nango mpenza elongi ya ngamba te, ya ngamba te. C'est-à-dire quoi, ngamba te? Neti elongi ya lèche-botte mo boye to ya Lèche-botte, donc to ya suiviste moko boye. Na mpenza na elongi wana te, puis na mpe na nzoto wana te. Donc oza suiviste te. Je suis appelé so Nzambe kolinga un jour kozala une grande, moto monene. Omona, ntango aza moto monene, se baoyemba na bango mpe nga opesa mbongo na nga, baoyemba nga gentiment ndenge faut bayembela nga. Babwaka bato ebele mabanga, oyoki libanga moto kilo, mais jour omona moto, oh mon Dieu. C'est ça, yango tolobaka se bato ebele babundisa, babwaka bango boye, papa, mama, tala bango boye, mato. Omona. Voilà. Donc mpo na nga, Fally otikala Fally, et cet amour là que je porte pour Fally Oza nango toujours, hein? et changer jamais. Elongo, hein? Et nani komone, et Ken, à chaque fois ça ba bêtise, azanga kokomela te pour me dire: jazz, choix eza te, yo oza na actualité, so na critique yo, otalamaka boye na boye ya ndenge na biso koliela bo na koloba kaka. Omona, moso alingi na bi so ntango mosusu na fingi, ntango mosusu na kipe na ngai te. Omona, abenganga de temps à autre parmi les bato babenganga ye nyonso ya ye. Abengaka mpo atunanga santé, abengaka mpo atunanga programme, abengaka tunanga bona boye, ye abengaka nga. Omona donc ke associé yango na Fally ou soki ndenge nini, moi je suis pas là. Nakoni osala mosala na nga nde bato bayebela nga nde na osala mosala na nga. Voilà, on va parler d'autre chose maintenant. Donc là, j'en profite à cette occasion pour dire un grand merci à toutes ces personnes qui nous suivent, nos partenaires. Là, je vois Maman Souziane Nakati à Londres. On a payé Mbote Kota Zali. Donc, bozomona, passeport ezoleka. Pas de problème. On va chuter quand même avec Jazz Kavul rapidement. J'aimerais ce que opesa point de vue na yo, na makambo etalaki ya Fabregas areconnaîtraki mabe oyo asalaki, parce que là oza kos'excuser, il faut déjà pardon, pardon efeza na eloko moko déjà osalaki, oyambaki yango comment, et en même temps opesa des réponses à la fois na eyano ya Fally Ipupa oyo totalaki biso tu ndenge ayambaki pardon ya Fally, ya Fabregas. Kana Fabregas babaki c'est le Congo qui gagne. Esala nango eloko te. Biso bato tomaka baimpolitesse envers bakolo, pambaka boye, tomaka baleye bakolo lokola nete eloko te. Bakolo mpe bazalaka esprit ya kala oyo komona kaka bana mikili, bazalaka bana mikili, bayebelaki bango bona boye. On fait avec, mais déjà na Afrique mokolo azalaka na raison. Omona Fabregas asala eloko moko eza bien, bien que bato mosusu bamona ngo na lisu mosusu, baso bamona ngo na lisu moko ke etin eza baforce eza na bamonde ya molili nde baoblige bango bayokana. Ezolobama mpe tobomba yango mpe te. Omona, mais déjà c'est le Congo qui gagne, c'est deux grands ya musique. Omona, deux grands ya musique, parce que na pire esprit moto na moto aliaka mpe na ndako na ye, moto na moto akelaka 10 000 $ te, moto na moto 20 000 $ na compte na banque aza nango. Ata yo oza na 200 000, ye azaka na 50 000, no mibale boza na mbongo, no mibale bosala makambo na bino bolingi bosala. Donc entre deux grands, leki areconnaître ya na ye, bango mibale bato Bandundu, bato Bandundu, bato bolobo so nani kuna na Bandundu. Likambo yango mpe nini bozowela ezoyebana mpe te. Osengi bolimbisi, nous biso bato toza na souci ya Congo ya kosangana, on soutient bango mibale na démarche wana. Donc baemboîter le pas, tozozela mpe susu na Héritier, tozozela mpe susu Fally na Ferre, tozozela mpe susu bango. Mais Héritier, quand babiem tozalaka trop na Héritier, Héritier quand ye eza Botikoloba bongo, nazala trop na Héritier, nazala bamusicien. Moto makambo, moto atembe, est ce que vous pensez vraiment que un jour Héritier mpe aosenga? Nga nazalanga trop na bamusicien te. Na rectifier, ozo penser? Nga nazalanga trop na bamusicien te. Nga bamusicien, relation biso ezala kaka ndenge ezalaka. Mais Héritier aza moto ya makambo, ye. Tokobeta na Héritier en dehors mambo etali musique to mambo etali nani boye na boye. Nga na Héritier na natonga motu na Héritier te, na Fabrigas na nasala yango te, ta nano na Fabrigas omona nga, parce que Fabrigas tilo ti asala baémission te ya président Adonis Ngambani, ya mpe sunga Fabrigas komeka koleka baémission te. Bato nga tuna question piège, yo ta mosu okoyoka mpe kanda, okose défouler, oloba susu omona osali même Fally alobi na émission nati esa eloko te koleka baémission te. Oh, mais Jazz na pas mposa koleka émission te, mais s'il faut osala émission, osala émission, nasala te po ani, parce que namonaka mpe eloko leka mpe télévision te wana osala nanga mpe te boye na boye. Mais t'inquiète, nasala nanga eloko te, na balanga eloko te. Fally c'est un grand frère, boye na boye na boye, c'est un oncle, eleki nango. Omona mbala moko na bato oyo balingaka Fabrigas te, bamolinga ye. Tout à fait. Ngai nayebi motu moko na otanga komona te. En tout cas bato poto bafai bata biso baa compliqué abi. Oh Jazz, nasepela Fabrice, amonaki kitoko te, amonaki mabe. Obi te natali jour na photo moko atie na internet na mwasi na bana, namoni momo kitoko. Depuis kaka nayebi te, depuis kaka asengi Fally bapardon wana, nomoni momo kitoko, bafoto na ye, nomolula bafoto na ye, na aime kutu page na ye na nani, na s'abonner kutu, nakomi follow na ye na nani, na Instagram. Oh, omona, donc voilà. So minute oyo cible ndenge ezoya, bato ebele oyo basomba banzembo epa Fally, bayemba bango. Tout à fait. Bato ebele bakendela mabanga mpo mabanga mpe ezalaki cher. Bato ya mbongo babwaki epa Fally bamise ba 1500 € na libanga moko, na Fabrice ba 1000 ekota possible. Bato baozela yango na mai ya miso. Cible, bato baozela yango, voilà, toloba te eza koyinda. Donc cible wana ezala Kelly Sharon Stone abi. En tout cas nga na moto afali me na kozanga libanga kuna te, eme bidosha autoroute kozanga libanga te. Eme ozanga te. En tout cas nga nazwa cœur. Baye kutu ye bayembeli ye nzembo, ntango mosusu mpe Fabrice mpe akoyembela ye. Arsène AK 47, Doris Kayembe, donc eza ya koyinda bato nyonso, motema ekominga likolo likolo. Doris Kayembe aza te, Doris Kayembe moko bagroupe oyo natangi, Doris Kayembe ya grosse molili te. Donc eza mama ya likambo na banzi. Ça ne sert à rien, ça ne sert à rien. Ça ne sert à Vandika rien. bango pamba kaka mamo boye. Voilà. Eh, nafandi na nga mocritiquer na nga nani Mike yango omoni nga kala bato no confondre. Babike jazz azalaka songisongi. Ebima bongo wa. Ebima bongo, mais or bato ya songisongi bayebana. Nga depuis toyebani na yo juni, tofanda tobeta lisolo ya motandaka mabe. Nga azala bongo te. Omona nga abetaka so amaki ndenge nini, natumbola ndenge nini boye. Ah, yo moyo basolo biso tosolaka kekekekeke, tobeta masolo na biso na baprojet na biso moko boye, banani tokoviangola yango masolo tobetaka. Voilà. Merci, merci beaucoup. Donc, la belle ambiance, Oyo. Je ne peux pas passer cette émission sans pourtant na tunayo makambo ezo régner et salami na poto rapidement avant tout chuter vraiment ensemble. Ndeko na biso lelo ezalaki na kala internet bata bazoba, internet bata mitakala, internet bata tikaka ba bulumbu. Lelo ezozongela bandeko na biso ya batélévision. Bon, bien que chacun de nous mpe aleka mpe na batélévision, mais lelo la plupart ezozonga na bandeko oyo biso toyebai bango bacible comme batélé. Blaise Wanga, tomoni mutakala na ye. Jessica Vula. Nga namoni na nga te. Bato biso tomoni na bandeko. Nga namoni na nga te. Nga so atelinga biloko bongo na nga otala te. So te miso ezalaka na nini, ezalaka na mona mutakala. Ezalaka na frontière te, papa. Je saurais pas en tout cas. Miso ezalaka na frontière te. Na baprincipe na nga en tout cas nakokoka te, pamba kaka bonamona mutakala moto ese nakokoka te. Faut natala film ya porno parce que nalie na place nakotala film ya porno parce que nabike nafutela ngo ta mosu mbongo nasomba CD wana omona. Et puis bato ngo batournaki yango mpo batala yango, mais or Blaise Wanga asalaki yango mpona bongo te. Nadine Akei, une fille auti poto, tozozala ngo na Kini kala na bavivi monganga, napesi bango mambote. Nadine Akei ayaki, akomi na hôtel Caramel, naketala nzo bachambre. Ah mon Dieu, nzo baza étage moko na Blaise Wanga. Blaise Wanga aza na Kini. Aza na Kini, oui, aza na Kini. Tokutani, ah Blaise, ah, tosoli, namoni ye aye pembe et puis adiminué de libumu plat komi Blaise. Otali Blaise neti mwana moko ya 87 doit se rajeunir. Aye mpe propre jour, tosoli, ayesanga mpe papa moko azobela, mais azokende kosala dénoiement na Bazaire, akozonga lundi. Alors mardi totourne, il faut totourne na émission mardi. Lundi na ba 2 heures video na ekotelinga ebona comme d'habitude efasango. Nalamuki ti ntongo nyonso silence radio, silence, silence, silence. Video ko ekomeli nga, bato mosusu bakomokoma ya video. Vers ba 14 heures il est na benga ye ngri, na benga ndeni Blaise oyaki awa, nayaki bona ndeni sikoyo lobi na koto totourne ati eza ebele bona. J'ai vite senti que c'est que ba retour yango déjà ekomi oyela ye. Na senti, ah, Blaise ndenge alobi boye, c'est que wana video na epanzani na biseke baretour déjà video mobeta ye ti ba 16 heures oyo ekomi bato motindelanga ngo sikoyo. On avait déjà nango. Mipiku. Mipiku motindelanga. Surtout basi nde batindaka trop. So ndenge na efface na so ndenge efface na so ndenge efface na so ndenge efface na so ndenge efface na ka bongo, ainsi de suite, mais est-ce que naza na eloko koloba te. Ezohonorer biso na Basalaki yango te, basalaki yango mpona intimité ezalaka nango, mais moto aza mwa mpe na asala mosala moko public, je pense pas eza idée bien kosala yango po moto wana ozosala yango boza na bolingo. Kolela mpe ndeko na biso Papi Mboma lelo ekoleli ndeko na biso Blaise Wanga we. Donc je ne pense pas eza idée mpenza ya bien. Et puis j'ai jamais crié na baamour virtuel omona. Et net nga nde na boye nde ezalaka mambo ya internet boye, bato ata biso ba émission. En tout cas nga lobata mosusu osala nga ba kota mosusu fille moko éparpillé dans le monde, lobata mosusu asala nga ba avance moko réfléchi, après nga mona osala ba avance ya bien sikoyo. Mais pas nayebi te na Facebook odrague nga déjà na osepela te, j'aime pas omona. Donc faut ozala mwa moke na mwa prudence, mais asalaki yango te na idée oyo tozokanisa, je ne pense pas. Voilà, merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin. Jazz Kavulu, na ba vrai vrai oyo ya yo baotala yo en scène en ce moment, okoyebisa bango nini na ba remerciement na yo? Carmen Mukulumania depuis. Oh, aza na voyage, non, Carmen? Ouais, depuis Akomela ye nga. Mboka libanda, bambote ebele na ye. Clary KMC, mwana poto ya sika. Guilain Fikoma Retirada. Nakobosana jamais, jamais, jamais Hervé Tita Soda. Et encore une fois, nakopesa mpe susu bambote ebele epa Succès Kasongo, Olivier Bonenge na Maroc, namoni su na Luanda Serge Tata Kibokolo. Pilelo lelo wana base na nga Luanda, Reine Vitarankoi, grande sœur na nga. Et puis ba vrai ba, donc bato na nga mpenza ya kati, namona Lili Mulunda, Zizi Puela, namona susu Iget Masela Lezi wana. Un jour na onyataka bapaname bango, bato na nga tozala bango. Wana Chaque Wana quand, 2019? Ya Jean David Kiambo te. Wana quand? Ya Judith Masia, nakokitela bino brusquement na Paris wana eyinda. Napesi mpe mbote ebele na bon anniversaire na Karine Mokonzi. Merci. Merci beaucoup na bandeko botalaki biso du début jusqu'à la fin. J'ai C'est qui, hein? Naseki nini? Mpo atangi Karine Mokonzi. Ah bon? Ezalaki bien époque yango, mais bomona esu te, atikali biso kini, tokombola balabala, tokombola balabala. Ozane awa mviyaka poto. Tokombola papa, tika toviva na poto, tika kini ya bapote ebele basalisa biso te. Tosala nini? Nga na vivaka na bato ya poto, nalobi Te, nabi vérité. Te kovive na bato ya poto, nabi ya nde. Kini to baprêtre ebele basalisaka biso te. Pardon. Bato baa na kini, baa baprêtre oluka bato ya poto, basalisa biso te, toviva bato ya poto. Donc totikali na kini. Non. Bato ya Bato baa na poto batiki biso na kini, tokombola balabala. Pardon Mike. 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 Poto. Mike. Jazz, yo ndenge oza na problème yo nini nanga poto. Naorêver poto te, me nakende Voilà. poto. C'est-à-dire yo ndenge oza so biosala ba démarche. Poto po OK, na voie normale. Wana tindela bagile Vasama, bacode bayaniki. Voilà. Yura bapeti na nga Je pense bazala pas bien que te ngo non, bachemise. Je pense pas que bilamba. boza na compte, bozangi compte bancaire na yo, oza na makambo na yo, oza Te, naza pauvre, bato bazo fo basalisanga, naza mobola, nabi nanga vérité. Bon, voilà, aza na ye pauvre, bien que biso tout wana so pauvre, mais qui pauvreté na biso quand même, toyebi ko gérer, toyebi ko eloko na eloko na place. Nga sona nazwi te. Mwa eloko na banque, mwa car, mwa nini, ceci, cela. Tokokombola balabala. Voilà, yo tokokombola, yo tokokombola. Il faut yebaka ke non, toza très fort na kati ya Kinshasa, tozokimisa bato oyo bazokoka kini te, bakatani, bake poto. Biso toza te toujours na kini. Bake poto. Voilà, on est poto ya toujours en poto ya école, poto ya grande école. Merci Régie, à vous l'antenne. Combien de tout ça? Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.